Mes salutations à tous les abonnés fidèles de Esther MM TV. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue sur Esther MM TV. J'espère que vous allez bien. Gapenaza très bien par la grâce de Dieu. Bah, bon week-end, Nabino Lilotosa, samedi, le 23 mars 2024. Alors, joyeux anniversaire, Nabay Nyoso, Babotama Mokona Lilo, Bande Konangaï. Grâce sur grâce, les colos, les bons mots et les bino. Comme d'habitude, naibi sarabino, toya kasoki a kolobe zali, toya kasoki pe nazana tan. Parce que ya kolobe koki pe kozala, mais soki tan, ezo permettre te moyena ya ezate. Et ces derniers temps, vous avez remarqué que naza vraiment active te na mongongo. Oui, sorry, il y a des éléments sur la chaîne, mais nga moko pena mongongo nanga eza un peu absente. Pourquoi? Parce que je suis tellement occupée. Bible écoute lobi, chaque chose a son temps. Il y a un temps pour tout, la famille, n'est-ce pas? Alors lelo samedi toye to solo la mo mukie a faire arrestation ya mora et lo repousse nga vraiment na ya olobela ngo to kon pena ya osala analyse parce que il y a le nom de Bellevue dedans. Oui, Kumba Bellevue eza na kati. Nga moko na butu tango na mona kyango. Nga mona lobaye ke oyo ndenge sali boye. E koma kaka bela. E koma bela. Mais bandeko na ina pesa mo exemple mukie. Muzeki ndingu hier yepe akindaki. Yepe bakangaki ye, pourquoi bakangaki ye? Les insultes. Ma finge leki, afinga héritier, afinga fali, afinga wazekwa, afinga batu ya ndenge na ndenge. Mais lobi, bilia kie bikoki, pourquoi? Parce que a toucha ki pe peut-être place oyo esengela kite asa anini, a touché. Yaya, papa, maman, okoye koye langayi, okoye langayi babilo kona yona sali la yo promotion. Nga na osala juste promotion ya musala na yo, mais na robanda ko singela yo banguna na yo te babinemi na yo eza contrat oyo nga na yo to signer te bandeko na ngai. To ebi nini oyo komela ki Muzeki Ndingu lobi soki na notalité video eza kana kata chaîne kende sa nini tala. Alors na makambo oyo komela ye Muzeki Ndingu ndeko na biso o bakangi, ndeko bakangi hier il avait fait un live abandi kofinga Moïse Mbie. OK? Abandi kofinga Moïse Mbie. Bandi kona ngai. Je me souviens eza ba comédien, eh ba comédien venir belé. Lelo ba koma kozwa ilo kwa exemple. Lelo ba koma kosambela. Na kende na ngata poto, na bimisa ba vérité o nazana ngo. Ba on ba kanisa ki tirki eza ki fin du monde. Bon ba kanisa ki tirki nde lola. Bon ba kanisa ki tirki nde tirki. Yaya. Talara mtu mobimba amila ki saate. Be misho ya yeza la kaya obatama. Ake tirki ako sibino azana Belgique. Ya obatama kaka. Asala kaya obatama. Tango abandu kolo baba n'importe kwa. Ya de jan obobete la kie maboko. Ya mabato babete la kie maboko. Yaya kena ngobongo. Yaya olo bakitoko. Yaya bimisa ba verite. Bampire di mal. De bino. Bimisa ba verite. Omoni ba verite wana. Ane pase bo bande ko sepela nango. Ane pase ba verite wana. Ou bo bande ko sepela nango. Bwebi pourquoi bo bando sepe anango? Parce que abande ko bimisa ba mensonge. Abando lo babi loba loba. Poka mokili emona eke te ya yebi o loba. Po mokili emona ke te ye pena zala ki pembe na bango a yebi ba vi na bango. Bandeko, mtaye ba vi ya mtu bien eza kanzambi. Oko oza latana mi, o a mi intime nanga. Eza kana ba place mobo ya o yeba te. Pourquoi pour azam moutou, azam ba limite. Si koyo, ndeko mobali, lobi bazuye, amukamata, amuzwaye, amubeta fimbo, amumenanse, amutraumatize. Po niveau traumatisme, yaya ba pesa kiye. Non, asatanda ki nangote.
yangwana na vie moto foza na discipline. Foko za la na discipline. Discipline eza binote. Tangu ba uto kangandeko na bino. Tangu ba uto kangandeko na bino. Kaka mwana mobalio alubaki. Ngai bozo angate. Eza la na moi. Eza la na butu. Bozo angate. Buto ya lobela ki sete spirituel. Spirituel noke na nzambi. Abaki ya simbi. Azane sika simbi. Lobe obosa na ki biloko ango ondeni. Bakisi oyo simba ki po bakango te obosa na ke ondeni ozaki emporter nani na Beaufort hein bandeko bakangio osali makam na yo tellement ko singe l'ekibino na kati ya réseaux sociaux oye bate tango likamwa ekoya ekoye ekouta wapi ekokwela wapi cause nango nani toyebite mais loko la conscience na bino conscience na bino e la kisabino ke te bo finga kabela na ndenga solo ata mtu msusu asali o mabe sorry o lingo ya obel o ya olat sa belzi ba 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 ber hein bo lingi ka do poka bomo na ke bato yo balinga ka esengo ya bela te. Balinga kombo ya bela ezala na tranquilite te ke te afanda asala makambu na ye. Non. Nde matange za na mwona kati ya diaspora bato nyo so jani, jani, jani. Bino bo sepela te ha. Biso suko to lingi te bo sala promosya bela na ndenga mabe. To lingi angote. So za mposo sali la bela promotion, sali le promotion ba filme. Parce que bino mo bo remarke ke te, matanga ya jani, en tout cas, matière ezo pesa te, na batu nyonso. Yana bisika, oyo batu ba ole la mbongo, me biso ba oyoyo, mbongo ezo kota te. Alors, foto zonge la kop na biso, foto zonge la boss de boss, foto zonge la mama na biso, foka kato touche. Bo sali ba kabal na bino bo sali ba je na bino ale e yinde li bino e komi obe la mtu akangisi obe la mtu amenase na na boduga restaurant na na boduga be la mtu atindi ya ya yo belvi ngwa za na vi mususu te po lande la rabino raka hein bino ba tboza ne kar na ye so za eloko o sala te ale kende ko tala sous les drapeaux. Kende ko tala film kuna. Soko zane loko ko sala te. Lobi dimanche. Kota kuna na Belvi TV. Tala Mastor. Tala Mastor. Po bino boko mi ko leki sa. Eba ndeko. Boko mi ko leki sa. Tango bino bo finga. Bo mo nangote. Bo mo nangote. Mo ofingi troo. O kanse vama tirkinde suki siyo. Yaya yo kena mboka mpaya. Hein? Tipo ke yo yebi ke te destine nanga eza mboko te awa naza nanga de passage. Na bate la nanu monoko kimia. Tina koma na terre promise nanga. Yaya. O bate le monoko kimia te. O kanse ba tirk. Ba oye biso ke te biso to lingaja rabato na mboka na biso. Moni bela kande bolubaka a priya ya lukutati. Prière na ye. E bando bundele. Yo falo vanda na tirki. Pourquoi wele li ko zonga? Falo vanda na tirki ou bimisa ba verite. Ba verite nyo so zaiki nango esi esili nango. Ba verite. Po ozaiki na plasa bien ya tirki ya ko bimisa ba verite selon yo. Me fale pa o zonga. Omoni ke Kongo ango eza na moka ya bino mokote. Kongo eza pona mtu nyonso. Siko osali mabe na yo. Olobi bilobela. Soki pe eza batwa Moizi mbiye. Soki pe eza banani toyebite arrestation na onde eza wana eza kaka. Poin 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 poin. Ya ya. Ekomi dakosta dakosta te. Gingombe gingombe te. Siko eza nani.
Ezanani, pourquoi bolinga komona te bato ba joua kanabela ou télévision bazala na kimia? Pourquoi bolinge la bango ka ba problème? Pourquoi bolouke la bango ka ba problème? O juste ba salabino nini? O juste ba salabino nini? Yaya, koloba mingi, eza monopole teke o deborda koloba ka ba n'importe quoi po na mutu, non. Tala matanga Jani. Matanga Jani, tande bozo singe lombe. Tala ndenge bozo singa papa masumu. Bozo singa. Dobino matanga nyoso. Boyebi peke te papa lomba za la mtu a droa, eh? Ana asala droa na ya yebi mibeko. So bo remarke bien. Mura koka ko singe lombe ta. Po a yebi ke te ingana yeto za awa. Soka na pati, minzu benyo sobande kuna angande mna wake ufuta bapu kasi wana. Nga mna wake ufuta. Yaya. Omoni, atabo lobi, akobima. Yabino siku onde zana, seke je remarke chevu ha. Bozaka makasi na oloba. Yabino pe kendara na bafendi mwa. E kendara na ba fin di mwa, batu ba na ba faktira o futa. Batu ba za vama na ba faktira na ba mwa o futa. Na minuto ba na ba zwi konje, parafwa depanse pona ba na e mwa sa mwa desa, a kendeka ka kendeko sale lango kotizasyon. Nanu bo kotizete, nanu ekomi ya ba group te, o group songolo, o batu a songolo batu mpakala, nanu bo komi na nivou anate. Oh, bo salate, la fois passée, mbongo yaki na reta, bo sale fort, lelo. Oh, yaya. Tindenge ya zo finga wana, tia finga ka wana. Compte bancaire ezane lo kote. Azanga $1,500. Azangi $1,500. Eh, ki a di, eh? Bo zela nano, eh? Po bo lobi ke non, mta kangisi ye. Gingombe mtu asinye ba papier, gingombe. Siko gingombe a cœur ouvert. Fota la siko place Congolaise za mte mama bi. Place Congolaise za mte mama bi. Boyoka, réponse de la gloire ya gingombe. Bandeko totika okosama. Bandeko totika na biso, eh? Boye, eza kitoko te. Makambo tozo sala, eza kitoko te. Soki olingi mutu te vanda na kwena yo. Soki olingi mutu te vanda na ndenge na yo. Barezi, ma chérie, mon frère. Yaya, ma chérie, mon frère. Mobali a dekari. Ma chérie, mon frère. Yondon ozana, ozara, eh? Mbongwa bela, e kangayo. Mbongwa bela pene kangayo na kingo, ndon ozane sala yo blok kadena. Ato melima ya moto, ezaka wana. Ato mele lo kwa malili, ezaka wana. Bolamu, zalaka rekonesan. Yo lelo benga bela makolo poussière, yo. Avo benge makolo poussière o benga e mama ma chérie. Avo benga bela makolo poussière o benga e mama ma chérie. Oza a mémoire a moukie. Oza a ki presse ya oyo loba gingombe. Gingombe mtu a kangisi. Gingombe mtu a yeko se présenté na parquet. Gingombe mtu a signé. Oh! Gingombe mbo bandio finga elelo. Gingombe. Bo bandio finga elelo. Bo bandio finga elelo ten. Bo moni kete, batongo to o finga. Na place, po bino susi na bino eza kete, tango bo o finga, batongo ba kota ndaku. Na place, batongo ba fio buka ba konda. Na place, batongo ba sala soe ba AVC. Selo ba posa na bino, ba suwe na bino. Mais batongo ba oya minene, batongo ba zo vivre. Or,
bo bo sanaki na bino na bango na ngaye mta pesa biso pemeza nzambi e nzambi to le belata liwa janiti bo talata na bantourage na bino est-ce que j'ai ta sango moko te kete olali ola mkite nouvelle moko inattendi ote azate akufi kosala na mabe yango tina niveau oyo pona nini pona nini bandeko na ngai Dacosta le coach Dacosta le coach donc Dacosta aye ko kangisa mura mais mura yo lo ba ke oporte boko kangisa na Dacosta soko fundinga toko fundana oko dédommager ngai mura yot pona minute onde bozana bwa batute boya na réseaux sociaux trop vite bolingana no bolandela boyeba nanya kangisi mutu boya kana ba réseaux sociaux na ye ye donc bozana version ya malamu te mutu nyosa zo tatone a oyeba te sko tango boya oyeba ke za belvite apre bosa ndeni tango boya oyeba ke non ce n'est pas Dacosta bosa ndeni tango boko apprendre ke non ce n'est pas Gingombe boko sa ndeni bosa landeti ndeni bandeko Et le bon néné a beau silama. Beau silama penza. Y a yo so kote kuna mwa de jure, salue lorote, vandana nukuna. Vandana nukuna. Batu ana fena faeba buku atalinu. Faeba buku atalinu. Otika la vraiment na vrai souvenir. Un bon souvenir mauvais te meyo pena ya malamu ke te na réseaux sociaux internet ma singa e porte langa boy lino na ngande za boy e buka na pena libela po na zwa ka makofi ya munoko chila ka batu live ya inner desert okoki ko se défendre te okoki ko se défendre te bo bando kendeka bongo lo wa bangulu Bobando kende na bino ka bongo. Telma pe ko boza lokoso. Bolinko lamba tena bandako. Bobando zo bino ka bongo. Bobando zo bino bongo. Ndesi ko bobando yeba. Nanu bobata mite. Nanu bobata mite. Mususu ye wane. Mikolo na zana bibwa. Batinde lenga konvokasyon moko. Bwa, na yobay nanda kuba paso lango. Yaya nano paso li te o paso lango bien. Nano paso li na ote o paso lango bien. O paso lango vraiment bien. Bo zila, na chasiko yo. Mwa video batinde linga. Ya nani. Ya ndeko na biso. Gingombe. Bozela. Bonjour maman international. Boni maman. Biso toza bien za baba te liboni pe bino. Boyoka. Ouais, toza bien na ngolo nzambe. OK, Gingombe na ninka ko éclaircir biso na likambo ezole ka ya arrestation ya Mura. Ba biyo mto kangisi pona makambo a sala kata nga voyage la na Turquie. Ba biyo mto za ki présent yo ndo signé ba papier. Il y a un moment où il y a un peu pour éclaircir la situation. Non, je bien voté. Et puis je ne suis pas au courant de ça. Je bien voté, en tout cas, je n'ai pas voté. Et puis, il y a un Si quoi, il y a un peu de temps. Je n'ai pas Mais, batu ba saleli ebe mission. Bozela. Ah bon? Et bon, on va tourner les papiers, mon nio, on va signer les papiers et tout, pour ça, on va tout le temps, maman, à qui ma cale. Non, les réseaux sociaux, pas la main, dans mon amour, ils ont le seul outil. D'après Vadin, ils ont le coutin. Ils ont le coutin.
Merci beaucoup. Il y a encore un agent qui n'a soit battu par yo capo va s'assurer que yo partage la vidéo pour rien d'arrestation à Moura. Non. Mais éviter par rapport à la disparition et Diani Faïso dans un mot par rapport à Batbol en Dabiso. Un mot, il dit que faut tout et pas respecter les morts. C'est tout. C'est tout, hein. Gingo, mais je sens que vous êtes. Voilà la famille Boyoki. Gingo, mais à cœur ouvert. Bande Konangaï. Oui bien toko cela na biso moni nde jani akufi na minute ba versu belé bimi belé zo bima mais peut-être mutoka yebi ndenga kwela ki to ndenga kufela ki ezaka ye moko na nzambe po atape to bandiko tuna jani fai au lamukate abanda ko expliquer biso. Parlant à l'inan l'obani, bako se laka, moto azana bon mou ili kambote. Bwena réseaux sociaux mbangu ko salir Gingombe. Diaspora emo na emabe. Bato amite mamabe pe, sorry, bazanga maîtrise, bazanga la bango, sagesse, omona bako ti makambon, babandu finga fami na e. Pourquoi? Parce que mutumo boy ayaki mutali boso ko annoncer ko lobake non c'est Gingombe mutakangi simura. Oh, Gingombe lobi ayebi makambo anate. Ayebi pe murate. Yaya, tu yo sala babilo kwana. Yo kansi bayebi, bayebi yote, bachako kate, balingi pe opesa o gaz te. Hein, si ko bosa endeni. Ero kande to zawa, yaya. Ata bolobi ke te na prizo confort. Na lala ki bien. Baso ki pa ki nanga, yaya kende kaka. Yo kaka mwa solongo. Yo kaka mwa solongo e salo bien. E za la taba to Moïse mbi e pena o ba sali o vungu lo kende na nukuna. Ok, Robimi, sa va preuve. Boke na nko bimi sa ba prive e bando sala ke ba tupe ba sa nini ba bando doze. Po lobi o demare Moïse Mbie na likambo etali yote. Na likambo etali yote yoko muze ki ndingu te. Me oyo sale ni Moïse Mbie live. Pourquoi? Parce que ma pesa ki o $200 mon boye o sala ka promotion ya concert. Yaya. Tango ta sala makambo. Tala pe ba avantage na ba désavantage. Tala avantage na désavantage ya makambo oyozo sala. Bandeko, mon kilo eza ya bisote. Yala mtu msusu zano na posa za la pembe na yote me. Muna kaika na msika. Webi ke ate azana en. Azana kwena ya osa makambo. Na ingape kote na ngana bombe na vandi kimia na osa makambo na nga. Mebo mwona na ata na msika. Bino souci na bino ezake lobi musika lelo kaka bela kufa. Non, mko lobela botamaka le 12 octobre. Nzamba eba ake fela botama le 12 octobre. Alors mkolo na ngonga na epe kokoka. Ekoka, non parce que bino bolingi, mais parce que volonta nzambe. Eko kisama na zina e. Eko kisama bandeko. To changer. Bino pe batu bo soutenara ba injir, ba ma finga. So ki bo bandika ke umoni muta fingi otalite, muta fingi otalite, yaya ba otika. Metango bino bozo kende Bercy. Bozo sa la Zeni de Paris. Bozo sa la so ki ba Olympia. Bozo sa la so ki ba URN Adidas, yaya. Muta otika ndeni. Muto ayo kaka agu ya concert et lobisu na beta concert. Lobisu na sala boy. Or, oza ko encourager le mal. Boza ko encourager vraiment le mal. Or, ce n'est pas bien. Et a kitoko mingi te bandeko. To changer et ko sala bien. Mura, yo moro tango ko bima, oye bisa biso, nani muto akangisi yo. Mais, biso to lobi botika via bela kimia la famille boyebika ndenge zalaka
ce qui filme ça est kitoko. Ce qui m'a kamba kitoko est déjà sur le terrain. Mi pepe bambonge et ya kapona koya ko ningisa. Ekoti sa distraction po batuba consommer film été. Alors ndenge belle vie parce que ces derniers temps ou tout koleka ces derniers temps film ezaki quand même visibilité ezaki na se. Ce que loko a visibilité komi ko zonga. Batuba lingi ba distraire bato po osa nini osa la focus na film été. Osa la concentrer te. Or, bela lobaki, focus, silence. Lobby déjà 16h30. Yaya, après église. Batu bat sambela na tongo, après église, batu pe après midi, après église. Tango ozo lia en famille, dans moi li solo, ozui master ochi wana. Ozui master ochi. Donc, korate premier épisode te. So ki pe nan tali sous les drapeaux te go and catch up go and catch up ezanango wana disponible oh la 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 11e épisode scène wana bomi batu nyonso partout ko kende na TikTok balobi non bela akomi na au niveau belle vie penza non opena memi biso biloko ba nigérien c'est ça que nous voulons C'est ce que nous voulons. Lobé là ba œuvre artiste. Lobé là musala ba comédien et non les injures. Et non les injures. Les lobo komo belé là. Mama Denise Nyankero, telle la biso na likambo. O me bino bolobi bino bwana mama ni mama. Bino bolobi bwana mama ni mama. Bino mo bo comprendre que te mama ni mama ndeka zana ayebike na mboko première dame c'est madame Denise Nyankero. Boye biango hein. Ah, botika kasi, botika. Donc, Bella, elle est pour rien na makambu ya Moura. Moura, zwa pena rétroviseur na yo, tala, po film, ya vi na yo si ko mama, bandes koko tala, bando outi Tirki, banda na zaki na Tirki wana na klasha ki nani, na finga ki nani, na lobele ena ni bolamu, na lobele ena ni mabe, nyo so wana, foko tala, po eme mayo place eme miyo lilo. Po eme mayo place eme miyo lilo, fo yeba, nani asali yo bongo, nini sali bongo. Bandeko, vi, ezana nguka moko, toti kabi salela, Totika mafinga, totambola na vi malembe. Totambola malembe po mokilio yo, ezae bisote. A mokilia batuata tanzambe, ernyonso soki a deside aya akoya. Me bisonde to mi lengele. Abonantander, abonnez-vous massivement Esther MMTV. Likez, partagez, commentez. Et que ça la biso bien. Merci beaucoup Nathan Abino Bozoaki. Yako landa biso. Yako commente. Yako like. En tout cas, to sepeli. Bo s'abonne massivement. Et que ça la kito komingi. Ngana bino. Toko tani. Mbala sima. So ki yes masia. Azongite. Et loko ka foto retenir ke non. Be la tem ta kangi si. Ma chérie, mon frère, d'accord, ça peut être un peu ma chérie, mon frère. Gingo, mais peut être un peu ma chérie, mon frère. Tu es bité. Ma chérie, mon frère, peut-être un bandana, un peu plus tu es bité. Ce qui peut être un Moïse, mbie. Tu es bité. L'objet est dimanche, ma chérie, mon frère. Il y a donc un maïkuna et que ça, là, yo, qui toko mingi. Bisous, bye bye. Toyoka Gingo, mbe ya suka. Boyoka Yemoko et on se sépare. C'est parti. Bonjour maman internationale. Boni maman. Biso toza bien za baba teli boni pe bino. Boyoka mungongo ne hein. Bon, eza montage. OK, Gingombe na ninka ko éclaircir biso na likambo ezo le kaya arrestation ya Moura. Ba biyo mutokangisi po na makambo a sala kata nga voyage ala kana Turquie. Bino mo boye di makambo sala tanga zana. Signé baba ki. Il y a un moment où il y a un peu pour éclaircir la situation. Non, mais bien, ok. Et puis, je ne suis pas au courant de ça.
Aebi na yangote. Hein? Azape au courant na yangote. Bandeko. Gingombe. Abimina ye innocent. Na kipa kaete. Ah bon? Et bon, on va tourner ni bariba moni yo, on te signe va papier et tout, vous sambi kou tout temba mou ake makal. Non, non, les réseaux sociaux, pas la maille, na mou nangou, ils a l'ouka le yasolote. D'après Vanek, ils a l'okouta. Ils a l'okouta, hein? Merci beaucoup. Il y a encore un gars qui n'a pas battu Bayo Capo pour s'assurer que yo osa non pour rien en arrestation à Moura. Non non maman non non. Mais a évité par. Donc c'est ça Toyoki a ébina yangote. Totika Gingombe tranquille. Merci na pesa kibino au revoir. Na ina lobelo komoko. Bande kolangai. Mamu. Denga bengi Gingombe bongo na telefone. Leza bakuluna ba sepelite. Leza bakuluna ba sepelite balobi mamwa trahir. Oh, trahison ni leza wana. Ya bengi poz information à la source. Bino de esi bo panzi sango keza ye. Yes kwa zana numero na ye. Alobi kete, nga moko na yo kangona mungongo na ye. Nazwa confirmation e pa na ye moko. À trahir nani bo signe contrat bino boye ba te ke mamu makamu nyonso ya lobaka bato bakenda ko betele bakenda ko betele misusu pa kosa kanae ponde azana uti ko kosa bato na makambo matanga ya Jani Fayawa o hôpital ebenga ki mamu na Afrique du Sud mamu yo am pa lokute msunsu yo dans des missions nyonso hôpital français et ce qu'à téléphone et bengi na ngoyo mamu ah place wana pe na niveau kosa ki bango na bité moi sio non akosa kala akosa pe na kala eh na tiki bino pardon